Po presse azwaka biso mpena mpo topanza bainstrumentaliste ya maison mare wana. Ouais, azwaka biso mpena mpo na décision wana, mpo tala kaka baplan nde tobanda kobeta, ekoma ti tobeta bafarafara na bamaison mare na bafikini, ekoma ti tobeta bafarafara na babcbg na bafikini. Donc ezalaki mpena, donc toyaki na décision ya kopanza baorchestre tu wana, bainstrumentiste na bango bapanzana. Ndenge prese azwaka biso, babetaka mpe na publicité moko ya liboso ya kiyoki na kiyoki, akomelaka mai, banzaka mpe source yanga ntima, yanga ntima, yanga ntima, babiloko moko ya babongo babetaki liboso. Après, Koko Ngemba aye kozwa maladi, azwaki appendicite. Mposo bapero appendicite, moyen kobeta mpena sur guitare bien ezala te. Donc olingi ozala na temps repos, na temps ye azwi repos, Koko Ngemba Luxembourg aye sikoyo o Luxembourg. Ndenge eza na so nabeta lisolo, bato bakamwa fort. Luxembourg tozwa ye na balabala. Balabala comment? Ouais, Luxembourg wana prese azovanda na Mimosa, na Mimosa kuna wana toza na biso na bakoko Ngemba bien wana. Prese apeye lupangu na esika nde ezalaka, ah, tozalaka na lupangu, torepetaka. Mais petit moko boye alekaka na baveni, ebi bajeune moko bazalaka, aoleka na veni, ma aoleka na guitare, abetaka guitare baba. Azalaki bambongo, ayemelaka bato sa non? Alekaka na ye, omona premier jour aleki, ah, bamasa quartier sikoyo, ah, mais prese ti nde tovandaka boye, petit moko boye aleka na baguitare, ah, petit moko aleka na baguitare, ah. Tellement Koko Ngemba déjà azwaki opération, sikoyo biso totelemi liboso ya porte ya prese Luxembourg. Sikoyo azoya na guitare, azoleka na guitare solo, ah. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika kukomini disele mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Roger mwana mama bala ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe a Metro Makengwe. Shadombala. Voilà, merci à tous nos fidèles internautes de Metro Makengo Tapis Rouge. Merci encore une fois ndenge bozali toujours kocontinue korenouveler confiance na bino na kati ya chaîne na bino, parce que boyoki ya bino Christian Vangu, Vangoulé, Papa Bonbon, amesana toujours kosepelisa bino. Et par rapport à l'actualité, tokotaka partout partout mpona kolukela bino baartiste, baartiste selon bademande na bino. Et tokoprofite mpe tosenga na bandeko oyo nyonso bazwi libaku ya kolanda biso aujourd'hui na Metro Makengo Tapis Rouge, bosarrete kaka na kotala biso te, bosabonne massivement vraiment na kati ya chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge, ekosala vraiment kitoko mingi. Alors aujourd'hui, Christian Vangu Vangoulé, Papa Bonbon, j'ai le réel plaisir de vous annoncer que nous allons recevoir l'artiste Liebo, hein, Liebo, il fut samouraï, hein, donc on a dit qu'il fut samouraï, tu comprends que non, azalaki bongo musicien, azalaki bongo na kati ya orchestre ya Bill Clinton Spawn Tsengo Kudidi Bende, hein, biso so bondo katongo ba générique ebeta, hein, Liebo eza nini, hein, donc Liebo buka makolo wana, donc batteur opena simbaka ba anthropologie, ba chikimbwa, ba générique nyonso ya Bill Clinton osala succès, ye nde toza na ye aujourd'hui. Tokomeka kosola makambo, kosola vraiment eza ebele, baquestion ekozala ya biso, baréponse ekozala ya Liebo. Déjà na kosenga na le caméraman na filme bongo dessin animé ya Kirikou Rati Kazadi, sunga biso, ozwa biso déjà na plan d'ensemble mpo bandeko watala biso partout dans le monde entier bamona déjà Liebo, à qui je dis bonjour, Liebo. Ouais, bonjour Christian Vango. En tout cas, merci à trop ndenge pena oye kolanda nga tina fief tina nga. En tout cas, merci beaucoup Christian Vango et puis na équipe technique mobimba. En tout cas, bah bonjour na bino ba tutu bolanda nga. En tout cas, Ba bonne journée na bino, donc bozala bien. Liyebo yeyo. Voilà, merci beaucoup Liebo. Les gars, tout de annonce na biso que non, te rappeler que vous avez samouraï, donc yo mto beta ba, ba générique nyonso ça ba succès. Il y a Bill Clinton, Ntengo Kudili Bende et actuellement oza bongo na Viva la Musique, mais to mega solo par rapport kaka il y a parcours non pas il y a Bill Clinton, mais quand on compte ça biso et pas Bill Clinton obeti combien de génériques on peut ça biso na ba combo pe ça fait bien. Ouais, merci Vangoulé. Pas Bill Clinton, si je me trompe pas, en tout cas, ba générique eza ebele. So tobandi neti bakizobazoba, toye na palpitation totale, kizobazoba, palpitation totale 2, Fukushima 3, Chikimbwa 4. Donc ekozala ba plus de ba 20 générique oyo nabeta pa Bill Clinton, tellement eza ebele, bakombo mosusu ekima, mais presque tous les génériques oyo boyoka pa Bill Clinton, oyo boyokaki ya basponsor na biso, tozalaki nango basérie wana, tous les bagénérique wana ngambo nabeta yango. Voilà, merci beaucoup Liebo. Tous les génériques wana yo moto obetango. Tobana na première générique ayaki Kizobazoba. Kizobazoba nde mutaka simbanga, eh, simbanga yaya. Ouais, Kizobazoba tosala yango na studio H na RTNC, pa vie na biso Zola Tempo. Donc tobandaki na Kizobazoba wana, le premier générique wana tobeta yango na bakoko Ngemba, tobeta yango na Tolotolo Base, tobeta yango na Christian Kinzaki, accompagnement Nelson Mungando, accompagnement Roli Mbonda na Mbonda, Guy Sente na Sente, nga na drum, présie moko na animation. Wana ezalaki album Kizobazoba. Donc tosalaka mpena mosala moko boye, bino mo bokomprenaki son wana, boyoka bafrappe wana, boyoka. Donc eza biso, ngai nde mo nasala bafrappe wana na esike bamasa oyo tozalaki na bango, Christian Vango. Voilà, bato à l'époque bandaki komona, bando remarqué ba générique ya Sport Clinton, c'est ba générique moko plus na frappe lokola ba générique kaka neti ya Maison Mère. Alors bato baotala biso aujourd'hui dans le monde entier, bon, na olinga omeka koyebisa na bango, bobandaki kotravaille ba générique wana to bono kota studio, bono travaille ono esprit nini, esprit bano kota binaki mpona kocontre Wenge Musique ya Maison Mère ou soit ayi comment? Te, me biso ntango président Bikito azwi biso, ye azwaki biso na décision po ye azalaki deya na Maison Mère, alongwe Maison Mère, bakele marquis bapanzani, ye azongi, azwi makambo na ye. Tellement ye azalaki grand animateur na Maison Mère, donc alingaki mpe biso bainstrumentiste ne tozala na niveau oyo azalaki nango na voix, po ye azwaka biso mpena mpo tocontre bainstrumentiste ya Maison Mère, ezala drummer, ezala soliste, ezala accompagnateur, ezala bassiste, ezala moto ya synthé, ezala moto ya mbunda. Le président Bill Clinton azwaka biso mpona tocontre bango. Donc tobandaki kozwa temps ya kotravailler fort na ndenge ya moke te, mpo talaka adversaire azalaki grand, okoki oyele na liboso boye te, mpo kocontourne, ozo comprendre. Yango tobandaki kocontourne bango. Yango mona omona soki Maison Mère ebeti plan, biso mpe Bill Clinton tobeti générique, omona tozala na balance, po prese azwaka biso mpena mpo topanza bainstrumentaliste ya Maison Mère wana. Ouais, azwaka biso mpena mpo na décision wana, mpo tala kaka baplan nde tobanda kobeta, ekoma eti tobeta bafarafara na bamaison mère na bafikini, ekoma ti tobeta bafarafara na babcbg na bafikini. Donc ezalaki mpena, donc toyaki na décision ya kopanza baorchestre tu wana, bainstrumentiste na bango bapanzana ndenge prese azwaka biso. Voilà, boyaki na décision ya au contraire Wenge Musique Maison Mère. Alors na début, biso toyebi kaka na début ndenge baorchestre tu efonctionnera ke non, boye nanu boye, bolakisa mpo bolakisa no batalent na bino. Ale, et après tomonaki bozwaki bacontrat bakerigol, bobetaki générique moko nake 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 nake, tomelaka kerigol, bino bobetaki yango. Et alors, tant que bobeti générique ya Kerigol, et après ba générique ekomaki kobeta mpe ya basponsor ya babrasserie na bino à l'époque, Skol, mpo totanga nkombo, est ce que bobandaki mpe kozala récompensé par rapport à mosala oyo bandaki kosala? Parce que bagénérique wana, mpo to bavérité ke ebandaki kosimba. Ouais, babiloko wana to esimba, esimba mpo tozalaki na concentration ya boulot. Ndeti Kerigol wana eza première publicité. Na vie na nga nde naza boye, nabeta publicité moko boye ya miliki. Ezalaki bien, ezalaka bien, mpe ezalaki bien. Yebi kaka mokili, motema bato. Bato babosanaka ke batravaillaka na bato. Ntango ekomaki na makambo, ekomi ke basystème epanzana, ekomi na ndenge moko boye. Ozomona, donc Nzambe ye moko ayebaki kaka ndeni na kosala makambo, mpo tobanda kozwa pena temps ya kobosser bien, ya kopréparer. Taka ndeti générique wana nde orappeler nga Kerigol. Tala niveau ebeta wana, moto abetango Koko Ngemba, Koko Ngemba tolotolo base na me trompe te, mungando ya tiel na accompagnement, Roli Mbonda na Mbonda, nga na drum, Thierry Sente na Sente. Donc ezalaki pena bien, mais tozalaki na mwa badifficulté ya bapaiement quoi, po bobeti eloko eza bien, po ezali bamakambo na ye. Omona bino ekomi na bandenge mo bomona, ekomi kaka ata mosusu banefiske batransport na ntango wana mpe moyen kodéclarer eza te, tellement oza na posa osala cachet ya vie na yo etikala mpona bato. Donc ntango naza na ntango déclare te, ntango ezaka nasali boulot oyo emonana, nazwi, natie na poche, nakei nanga pale. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Liebo. To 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 kendaka vraiment étape par étape. Après publicité ya Kerigol, to komona bobetaki Matisa Pression oyo mpe ekangaki. Alors à partir ya Matisa Pression, apparemment ezalaki, tomonaki, to remarqué départ ya Koko Ngemba oyo ayaki soliste na bino. Alors qu'est-ce qui s'est passé ke Koko Ngemba, moto abetaki deya bagénérique oyo, econfirmaki akende mpo boya koremplacer na Luxembourg? Est ce que Luxembourg, ntongo ayaki, akutaki déjà Koko Ngemba ou soit eleki na ndenge? Expliquer biso no. Bon, Luxembourg, ntango aya mouvement, Koko Ngemba azalaka déjà. Koko Ngemba azalaka déjà. Tobetani da bakizobazoba, tobeta bapublicité wana ya bakerigol, babetaka mpe na publicité moko ya liboso ya kiyoki na kiyoki, akomelaka mai, banzaka mpe source yanga ntima, yanga ntima, yanga ntima, babiloko moko ya babongo babetaki liboso. Après Koko Ngemba aye kozwa maladi, azwaki appendicite. Mposo bapero appendicite, moyen obeta mpena sur guitare bien ezala te. Donc olingi ozala na temps repos. Na temps ye azwi repos, Koko Ngemba Luxembourg aye sikoyo o Luxembourg. Ndenge eza na so nabeta lisolo, bato bakamwa fort. Luxembourg tozwa ye na balabala. Balabala comment? Ouais, Luxembourg wana prese azovanda na Mimosa, na Mimosa kuna wana toza na biso na bakoko Ngemba bien wana. Prese apeye lupangu na esika nde ezalaka. Ah, tozalaka na lupangu, torepetaka, mais petit moko boye alekaka na baveni. Oyebi bajeune moko bazalaka, aoleka na veni, ma aoleka na guitare, abetaka guitare baba. Azalaki bambongo, ayembelaka bato esa non? Alekaka na ye. Omona, premier jour aleki, ah, bamasa quartier sikoyo, ah, mais prese ti nde tovandaka boye, petit moko boye aleka na baguitare, ah, petit moko aleka na baguitare, ah. Tellement Koko Ngemba déjà azwaki opération, sikoyo biso totelemi liboso ya porte ya prese Luxembourg. Sikoyo azoya na guitare, azoleka na guitare solo. Ah, bamo toyebisi prese: ah, ta soliste oyo, masa oyo aza na guitare, abika, abetaka guitare bien. Prese abi tokoti na lupango. Tokoti Luxembourg na lupango, première fois namona ye. Luxembourg ayeba eteke wana yaka lupango ya Bill Clinton? Ayebaki te. Donc alekaka ne kaka, bakotisi ye sikoyo na kati ya lupango wana. Prese sikoyo azoloba: oh, yo, est ce que yo mpe nobetaka guitare? Abi oui, prese, nabetaka guitare. Bon, betana ata seben moko wana. Luxembourg mpe azwi guitare, wana seben nini? Fo oyebisa biso mpena, kosusa biso na babilengi te. Abeti na ye kaka seben mo nde ezalaka baye so oza guitariste, bobeta na seben moko. Abeti kaka baseben na ye kaka ndenge ezalaka, abeti. Ale prese ayebisi: est ce que okoyeba baseben mwa ya mwa moke ya flamme oyo te? Na bife seben na flamme, seben nini? Seben oyo babeta na nini, na kibusa pipa. Pempede pede pepe kede dede pede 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 pemba mbamba pede pempe pembe mbembe. Prese abi non, kata guitare, mutu to adoluka ye liyebo. Donc petit oyo akoti mouvement mbala mwa jour wana, Luxembourg akota mouvement. Prese ayebisi ye: ah bon, lokola okoti mouvement, ozonga nano chez bino, ozwa baplan na yo mosusu mpo komoya kovanda sikoyo. Ah. Wana Koko Ngemba déjà appendicite wana esi ebeti ye, baopération, donc aza su na temps te. Tokonte mpe su na ye te, tokoma konte mbamo na Luxembourg. Tobandi na bino Luxembourg mpe batravail, batravail, akomi kointerpréter mpe biloko ya Koko Ngemba, akomi interpréter mpe biloko ya Le Marquis, akomi interpréter mpe na biloko ya Maison Mère, na biloko na biso mpe. Tobetaki zobazoba pa. Ntango tobeti Kerigol, tolongwe na Kerigol, mbamo toye na Matisa Pression. Wana deja tobeti bakizobazoba, esevanda deja, esalaka deja succès. Après toye sikoyo na Matisa Production. Batravail wana ezalaki deja basola. Souvenir nini? Matisa Pression galeka nga sika bakende, toza mpona le premier maboko makasi. Matisa Pression gale, première générique na beta oyo naloba maloba ya président Bill Clinton na drum. Donc nde naloba Matisa Pression galekanga, nga mpe naobeta yango na drum. Tokei sa pression, ozo comprendre? Tokomoto ya Luxembourg, pa pression, pelo pelo pelo, ozo comprendre? Sept fois, sept fois, sept fois. Ye mpe kaka Luxembourg moto abetango, ozo comprendre? Donc ezalaki mpena Tosokola, tosokola kaka Luxembourg. Bilangi na kini bile ya mama wana so ezalaka na mudinda, wana ezalaka na mudinda, wana ezalaka na mudinda. Donc excuse, mudinda. Bon, tozwi Luxembourg, akomi ovanda na pala pa prise. Tokomi sikoyo kotravailler eloko ya sponsor Matisa Production wana, mpo tosalaka déjà biloko wana bien na Koko Ngemba, mpo towanda travailler générique wana avant. Mais sikoyo ntango toye mpo tobeta na studio, Koko Ngemba azalaki da choc appendicite, moyen ya kobeta so eza te. Ah, tobi Luxembourg, lokola yo moto oza déjà lokola na ministre maire, akenda po to akoma kovanda, akoma kosala. Koma na biso na étape wana. Alors Koko Ngemba, pendant que ayi convalescent na ndako, est ce que okaka ata lisolo moko boye teke presse apesaki mwa enveloppe moko mpona esunga ye na bakisi? Basérie wana, presse apesaka mwa quelque chose, apesaka mwa quelque chose mpo batraite, mpo azalaki soliste orchestre. Orchestre mpe obanda sika, soliste boza na ye moko wana azwi maladi, donc esengaka mpo boyede. Presse apesaka mwa enveloppe, esalaki ebe mpe ti. Samona nde bozolaki ye déjà adversaire Luxembourg. Ah oui, ezalaka bongo. Orchestre ekokufa te mpo oyo oza te. Nga mpe nakozala naza te, mais doublure mwa aza wana, akozwa intérim. Jamais orchestre ekokufa mpo yo motu moko oza te. Ezalaka bongo te. Balukaka motu moko boye aya wana mpo aya kobeta. Voilà. Merci beaucoup Luxembourg. Je pense que bato baotala biso partout dans le monde entier. Mon vieux Scotine de Tani de Papa Héros, Trésor Mataboula na Paris, manifeste-toi. Otala biso Anderson Baza, il a du gaz et du pétrole na Saint-Louis pe otala biso. Aujourd'hui Liebo, bato ba découvrir yo pendant parce que bato bele bando yo na kombo et ba moni nyonso na elongi boye. Alors Liebo, yebisa biso na ba succès nyonso oyo ba samouraï bosalaki, bosalaki ba succès e tozomona mpe keno baconcert bozobeta, tozomona mpe keno bagénérique bozobimisa, ezosimba, esala basuccès. Eyaki na époque moko toyokaki basamouraï fa bokende poto. Subitement makambo yango mpe nie elalaka boye mpe ti esala mpe keno na histoire mpe ya basamouraï botikala mpe kokende poto te, botikala mpe kokende poto te. Pardon, okoki koexpliquer biso nini oyo esalaki bokende voyage ya poto wana te? Ah ouais, merci Vangole. Tozwaki bachance ebele po série wana eza biki to nazalaki na moto ya danger, po bato bando ndima te ke un animateur akosala orchestre et puis eyebeta bandule, bato mpe baosepela. Série wana bato bazalaki siri te, mais Nzambe adémontraki bato à partir ya Bill Clinton. Ezalaki ke so tobeta bandule, bacontrat mpe bandaki koya, bacontrat ebandaki koya. Torata baCanada, torata baFrance, torata bapays ebele, baBelgique, banini. Ntango ndenge nini? Po prese so bapesi wi visa, ye azolinga yango te. Ye alingi ta mosusu tozala na 25 visa, bien 20 visa, par rapport ya ye ndenge azomona masse ya orchestre na ye, ndenge faut voyager. Mais entre temps soki ebanda osala bien te, po bapesi deya 8 visa, bokokende 8, ntango bokozonga bakomatiele bino suku bavisa. Moi soki eloko ebanda osala bien te, ntango ye azoboya bavisa wana, biso mpe tozwa retard. Entre temps baorchestre mosusu eye obima, baozwa ba 10 visa, baoke bango, epesa biso retard ti lelo. Mpe baconcert wana tokendango te ti mpe ekóma mpe na ntambo epe ndongo ozomona. Est ce que ezalaka regret par rapport à succès bozalaka nango à l'époque? Mais oui, il faut ezala regret po temps wana tozalaki nao ba jeune garçon, tozalaki nao ba petit mikie. Temps wana yango tonga tosala déjà vie na biso, ba âge oyo nde tokomi na bongo, tonga tozala déjà stable. Ozo comprendre, korater déjà babiloko wana eza lokola bozongi nsima. Omoi te baorchestre mosusu ntango oyaki, bavoyage voyage, bamasa bazwa baavantage. Ozo comprendre, ezalaka regret na regrete yango parce que toyaka orchestre wana na amour mpe na conviction mpe na kocombattre mpo mosala wana ezala bien. Mais talaka, tokomaki koya korater bavoyage, ekomaki mpe ya kaka mungwa. Biso mpe tokomaki bachameau, tokomolia kaka mungwa, souffle oyo wapi. Donc mwa lokwa concert tokata te mpo ngai basérie wana nde tobetaki na farafara na Maison Mère, mpo na vie na ngai yama azalaki deya na 3 doublure. Azalaki na Cambodge, Nicolas Koba na drummer ya mai, azalaki lokwa 4 po vie yayaka komata kaka soki vie ntso na ye, le roi de la forêt wana. Omona vie kakol aye amati, mais siko temps wana tu atikeli bato wana natangi bakombo, bazobetaka balever le rideau, banzembo banini. Mais wana ngai déjà naza déjà na temps, naobanda concert du début jusqu'à la fin. Ozo comprendre, donc vangula ezalaki blague te. Ntango bobetaki soko concert wana ya par rapport à la Maison Mère, to concert esilaki, bozongizongi bapale, après discours ya président na bino oyaki nini? Na ntango wana tobanda omona oka eza nango kaka makambo. L'essentiel, moi mwa eloko moko mpe ekoti na poche. D'accord, merci beaucoup Liebo. Alors, lisolo tolinga to obetela biso ngo mpena calmement. Et après toyei koarriver na moment moko boye, sous-sol Wenge Musica Maison Mère oyo à l'époque bino bonde koconsidérer comme baadversaire na bino, baya kobimisa sous-sol. Alors na sous-sol wana eyaki na cri moko boye ya Prince nango la abwakaki ya mwana liboso ntina mwana minei. Mais na côté ya mwana minei, namoni mwana côté ya président Bill babenga impoli mwana etu Kabeya David, aboma ye ya kokunda ebembe na ye. Quelque temps après, toconstate bino mpe okoti mpe studio, bobimisi mpe générique na bino, ekomi bokofinga Bill mpo na zuwa. Tobeta Zénith Olympia, bondimaka nga, bokosala nga na mbongo ya babombo, obelisi nga estomac, botindi ligorodo afinga ngai. Yebisa biso no, ntongo boyoka cri wana ya Prince koloba na Bill ke no mwana moluba impoli mwana etu besi baboma ye ya kokunda ebembe na ye, réaction ya président na bino ezalaki ndenge nini? Epesaka prise kanda, danger. Epesaka ye kanda mpo ye atalaki niveau na ye ndenge azali na niveau makambo asala na Maison Mère. Sikoyo petit moko bozwi boye na ye aye kobwaka cri et puis aku Mpona bongisa question nanga bien, epesaka prise kanda wana, yo imagine ou soit bozwaka mpe temps ya kolobela yango ensemble na président? Tozwaka ta kolobela yango. Tovandi boye, tobi: "Ah, président animateur wana ndenge azoloba kokunda ebembe na yo." Ah, président bi: "Oh non, ligorodo akunda ebembe na nga na ndenge nini? Esimba te, esimba te." Biso mpe faut tosala eloko moko po epanza bango, po biso deya tobandaka préparation avant, mais toye okuta na terrain Maison Mère esebwaki, eza publicité na bango prémisse. Biso mpe ntango toyaki, toyaki na eloko nini? Eza modinda, eza nini? Bokofinga eutani na nini? Sans sadima eutani na modinda yango. Toyaki na paka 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 paka, bakokoka te, bazokoka te mpe bakokaka te, baza na se ya mabele, poussière. Mais let's go, yo olingi komwana to? Non, bon, à l'époque, faut que tu vois kobina biso sur le générique à Bill Clinton Spawn, parce qu'à l'époque, c'était les meilleurs, les number one. Ah, Kumadonzo, les grands voyants, Dieu de double main. Tant qu'est-ce qu'on a studio, tosali structure ya musique na biso kote wana, tosali po eloko wana ezalaki ya mama Mbili ya Bele. Bokofinga nani mpo na zuwa? Okocomprendre, po azwi yango sikoyo, abi: "Ah, eloko ezalaka bien, tokotyango mpe na place oyo bobetelanga musique nango." Tobeti mamo musique nango, aliye mpa bandi mamo improvisation: "Bokofinga bile mpo na zuwa nida, botindi ligorodo afinganga voisin." Ozo comprendre, tobetaka yango déjà avant. Mais sikoyo ntango Maison Mère déjà baye obimisa liboso, biso tobaki tozela mpo ekosala monotonie, mpo eza lokola bango bapozaki question nde bapose question, mpo baza na réponse yango. Mona sikoyo réponse eyaki wana, botindi Ligorodo afinga ngai voisin. Ese ezalaka, ezalaka te. Banono mafuala, bafamille Lonzo bayebi ke ezalaka te. Il fallait bazwa réponse. Canon de Yaoundé epanza bango mo teke, epanza ye bango bamokimi ekota. Voilà, merci beaucoup. Tokende biso malembe malembe na masolo na biso. Alors, à l'époque, ndenge bopesaki déjà tendance, on dirait bozalaka na guerre na Wenge Musique à Maison Mère. Et à nos grandes surprises, toye komona place oyo bino boyokana na bango susu te, mais boye kosala remix ya bacri oyo bobeta na Maison Mère, oyo bobengaki Anthropologie. Idée ya Anthropologie mpe inspiration eutaki ndenge nini? Bon, idée Anthropologie, navanda na palais jour moko boye na batongo, namoni appel esonné: "Oh, Liyebo, oza wapi? Yaka no na palais." Abi presse: "Bon, naza na palais." Bu nakomi na palais, presse tovandi, ayambi nga: "Oh, mais naza na idéologie moko boye, Liyebo, ebike mpo nasangisa bacri na nga. Ebike so totali mpe banda Maison Mère ti nde tokomi na basamouraï boye, mpo nasala idéologie moko boye te koko." Mpo abandaki nano na nkombo ya sentinelle na ye, Tatuka Ntoma Ntama. Tatuka Ntoma Ntama, Anthropologie. Aza sentinelle, azalaki sentinelle ya prise. Tovandi, ah, po eza komobule mwamboyo bamwamwe bendulu abayaya, aosalaka baidée. Namona bwaki mbuzima ika nanga, oh, namona bwaki hélicoptère, oh, namona bwaki boye. Nabi: "Ah, prise, mais eloko mpe bike eza mpe bamakambo okosala yango mpe bamakambo." Abi: "Weli yebo mpo totravaille yango." Abandi sikoyo kosangisa. Ah, na Maison Mère, première cri nabetaka, première cri, ah, ezalaki cri boye. Ah, tozwa yango, tokotia yango na place na nini, nasalaki nini boye, nasalaki boye. Azwi, tolongolaka bacri moko sur album, cri moko sur album. Yango moni ya kopesa biso. Botravaille na palais, na palais ya prise. Ah, mbuzima ika nanga, tobeta misiki nango ndeni. Ah, bobeta misiki nango boye, torépéter yango, tolandi yango, ezwi correct. Tolongo wana, toye na Zénith, tobeta yango ndeni. Ah, tobeta yango boye, biso mpe totravaille yango, mais tobakisa na bamayele na biso moko boye. Wana tozwi yango, tokala yango, tozwi su nini. Ntango baye na Le Marquis, tozwi su bacri ya Le Marquis parti, totravaille yango ndenge ezalaki na son nango, tozwi yango, totia yango mopanzi. Tozwi su cri mosusu kaka, tosali yango bongo, epesi biso sikoyo alignement. Donc eza mpena touti na étage ti tookita mwinda. Anthropologie esalama, Anthropologie esalama bongo. Bima mpe epesi makambo. Alors aujourd'hui, départ ya Luxembourg epesaki vraiment, ematiaki vraiment sous haine, hein, na entre Bill Clinton na orchestre na ya uta. Départ ya Luxembourg, bovivant ngo comment? Et tombini mono mpana na Bill Clinton abandaki koréagir comment? Parce que tokamwaka komona neti koleka ntina batélévision na bamédia mpona kosenga guitare na ye. Lisolo wana, abetela biso na vraie version nango. Mais ezalaki souci, ezalaki souci. Koko Ngemba asi atikali biso déjà, toyaki na souci. Luxembourg aye, totravaille na ye, totravaille na ye, tozwaki déjà cachet, tosalaki mpena liboke ya cachet ya bien. Mais sikoyo ekóma na temps tota boye, Luxembourg bazwi ye na Maison Mère, tozalaki na swa te. Ye mpe ando oluka vie na ye, biso mpe toluka vie, malgré tozalaki place moko. Ntango mwana mai azwi déjà vie, azwi déjà vie, akei, ebanda osala prese mpasi. Ye susika: "Bopesanga guitare na ngai, ata bozwi mwana, mais guitare." Do azodéclarer guitare na ye mpo eza instrument na ye oyo asombaki, apesaki Luxembourg atravaillaka. Ti bon, nozala mpe na barep ya mona bapale mpe na bakulisi nde ezala banda olobela yango. Regretter mpo ezalaki déjà, tosalaki grande famille, toyebanaki déjà ndenge tozalaka, ndenge nini tobetaka. Tota boye, Luxembourg aye elongwa brusquement, ezalaki mpena mpasi makasi. Aza motu, eza teke so oza leader, babiloko mosusu ebanda osala mpasi te na corps humain. Oza motu, abanda oyoka mpe basusi a Luxembourg, ah, petit na ngai ya banini banini banini. Mais tozalaki na choix te, motu déjà. Guitare yango to bazongisela bilongo ndeni? Parce que boswaka yango. Guitare bazongisa yango mpo prese adéclaraka, baya kotika yango na RTGA. Alino Leboga moto akenda kozwa guitare wana. Ezalaki na mission ya Tony Koko Kuntwala na RTG. Bon samedi boye batika guitare wana wana mpo Luxembourg aya koleka émission. Ntango asisi oleka émission, guitare na bino, président atikaki bino guitare na bino, so boza na mposa, boya kozwa yango, boya kozwa yango na RTGA. Batika yango wana, tozwaka guitare wana. Koma mpe kosalela yango? Tozwaka guitare wana. Moto akoma obetela yango nani? Petit moko tozwaka, Messi Solo, Messi Solo, ye moto akoma obetela guitare wana. Akoma obetela yango ti na ndenge so mpe guitare yango bateka yango, soko mpe kenda wapi, tomonaka guitare po ekoma edeya na makambo ebele. Guitare wana, ozo comprendre, ekoma edeya na makambo ebele, ndeti bajimi mayo bayebi idéologie wana, bapoli mayo bayebi idéologie wana, bajo mayo bayebi idéologie wana, bavie nanga Pichu Kabelo Branco na Lwanda, Ilia ne tombera jamais, bayebi idéologie wana. Donc tozalaki na swa te, fale kaka mwana mai po grand prêtre moto azwi ye, ozo comprendre. Voilà. En tout cas, merci beaucoup Liebo na ndenge meki korelater biso lisolo wana ya basamouraï, parce que basamouraï baki mouvement oyo vraiment esalaki succès wana, tokoki konier yango te. Alors Liebo, aujourd'hui nde toloba bozala so samouraï te, bokabwana na Bill Clinton. Avant tokota sikoyo na lisolo ya Viva la Musique, place ozali actuellement aujourd'hui, mauvais souvenir nini otikala nango pa Spawn Maclinton Bill Clinton? Bon, mpo biso ntango toyaka déjà mouvement, toyebaki ke tozala na banzembo, totya mpe banzembo ke bato mpe bayoka mpe biso bana Bill Clinton, ke Liyebo azalaka mpe na titre na ye. Susi nazala nango kaka yango wana, mpo naza na œuvre te ndeti nakotutela tolo ke na orchestre nazalaki boye. Tala, natiaka ta mwa deux chansons, tala, natiaki ta mwa nzembo moko. Mutu moko te atikala kotya nzembo? Moko te. Nayebi te soki na sikoyo bakozwa chance wana, mais banda tobandaki ntina ndenge ngai nazalaka su kuna te, nazwa chance wana te. Mais tozalaki na bacapacité ya kotya mpe banzembo, mais tozwaki chance wana te. Susi na ngai ezalaka mingi yango. Botya nzembo te, basombela bino to bavoiture te, mise moko te atikala kozwa voiture tant que en étant samouraï, et voyage poto mpe bozwa mpe botikala mpe kozwa te. Alors eloko nini motipaki yo olongwa samouraï? Bon, nazwaki déjà temps trop na président Bill Clinton na bamaster. Donc temps wana nazwaki, namonaki te temps nde nazwi boye ekoki, mpo likambo na likambo ezalaka na temps nango. Ata mbula soki ebeti aire mofo ekata, comprendre. Nabai te, nazwi temps trop na prise, nasali oyo ekokaki nasala. Esengai mpe nao nalongwa, nao nameka nao mpe nzoto na nga, mosala na nga place mosusu nde nakotala na baorchestre. Nabi te, na nanga Viva la Musica, nayaki mpe Viva la Musica, nayokuta mpe poste vide. Bamo vie nanga Tosha Bas Fulankanda, chef d'orchestre, abi: "Petit, zala na poste yango etikali nango vide, moto akosala kodéranger yo aza na yo te." Naye mpe navandi na nga, naza mpe na mosala na nga. Bamo batianga mpe chef ya répétition, ozokopa nakomi mpe okumbela makambo malgré nakutaki bachef baza bawadire mfumu, babob Jamusket, ozokopa ba CG Gama, bavie na biso bacorneli Malongi, big manager, badoli Sukami, bamo directeur Didier Bokelo, bamami mare Amazon. Établissement ya mouvement nde baconfirme ngai. Naesengana tunu me ko bakimi na poto oyo na la team Wata, okoki koremplacer na kuna mpa na la team Wata te? Ko bakimi na poto ya solo to ya rumeur? Akimi ya solo na video a ye mo mpena asali video abi mpena ke non, bon, natikali na ngai. Bon, ye akimi na ye po amoni ta na ye ekoki. Bon, eza nango problème te, eza makambo ya vie. Ye te moto ya liboso akima na poto, bien ye te moto ya liboso asali nini wana, eza bien mpo na vie na ye. Mais ngai naza nano na Viva la Musica. Makambo mosusu okoya koloba yango boye, ekoma oluka eloba problème. Bamakambo mosusu ezalaka bacuisine interne mpo ezala na ndenge ya bien. Mais nayebi ke ndenge akimi wana, ondire kuna moto akozanga te, moto aza te. Masa nanga mo abetaka wana nani, Volcan, Volcan abetaka, nazalaka mwa pembe boye, bazalaka na koba masa na mpe abetaka bien. Nasi ye moto akozwa poste wana. Voilà. Actuellement, na babatteur to ya Congo, est ce que yo mpo ozala d'accord na bato balobaka ke no Papi Kakolaka numéro 1? Bon, par rapport à ancienneté. Par rapport à travail. Par rapport à travail, oui, aza na boulot, aza na boulot. Numéro 1. Aza na boulot te, aza numéro 1 te, mpo bavieux Titina baza bo, bavieux Titina toloba baza banuméro combien? Bavieux na biso bachampion, ozo comprendre? Bavieux na biso baseguin bazali, donc baoza mpe likolo ya Liyebo. Donc vieux Kakol, vieux Seguin, vieux Titina, mpo baza bavieux. Poso tobi totanga na otanga na vieux Titina, po ntango Wenge bande mobimba, vieux Titina moto azalaki wana na liboso, vieux Seguin azalaki wana, banda kobeta mpe mo drum mo, azobeta mpe mbunda. Donc so tobi toloba na badrummer ya liboso na bagénération ya Wenge, totya vieux na biso Titina. Par rapport à travail mpe ya Liyebo, donc orespectaka bango, bango baa likolo, yo oza no na se. Baza bagrand boulot, ekipa te mokolo to mwa moke, mpo bakotya drummer nabeti mpe eloko momona, ata mosusu bavieux bakoki te, bakotya mpe eloko moko boye, bavieux babeti, nga mpe nakoki te. Donc boulot ezalaka nango kaka bongo, donc etanga te, donc eza lokola bizarre. Voilà, merci beaucoup Liyebo. Tokomi mpena na fin ya émission na biso. Nayebi te programme ya Viva la Musica et puis quelques remerciements, numéro ya contact mpo tokabwana na biso. Mais ouais, merci beaucoup. Biso Viva la Musica, torépétaka chaque mardi na chaque dimanche, tozalaka na bar Kipwanza, espace Kipwanza. Donc gérant, grand gérant Charlie aza wana, nabosani te boss na biso mpe aza wana, Archi Nuance. Donc aza wana, tozalaka na mardi na dimanche. Problème ya batechnique, bazo arrange mwa moke yango, toza na baplace na biso, tozosala bacoulisse mpo travail elala te. En tout cas, programme mpena so bato balingi bazwa biso, toza chaque mardi na chaque dimanche na Kipwanza, bar Kipwanza, espace Kipwanza. Nabosani te les alirés de Viva la Musica de Papa Wemba na Kipwanza, les alirés, nabosani bino te. Les alirés, famille Lonzo, nakobosana bino te. En tout cas, programme ya mouvement ndenge napesi so, bato balingi bazwa nga, numéro ya contact eza plus 243 89 62 89 796, plus 243 89 62 89 796. En tout cas, nabosani te Kine na Papi Jo na Cape Town, nakobosana bino te. Oscar Mokengele banke, nakobosana yo te. Pauline Kumbi, nakobosana yo te. Niclete Mafu, nakobosana yo te. Plus Tata Congo, nakobosana yango te. Tuka Congo, Carmeline Mbokolo, nakobosana yo te. Christivi Mambu, nakobosana yo te. Bana Poto, bana partout, Londres, Belgique, Suisse, monde entier, bavrai chéri, nakobosana bino te, nalingaka bino trop. Nabosani te Aja Ndei Makanera, nakobosana yo te. Wana mare aosalaki Liyebo, azalaka toujours na bacadence. En tout cas, nabosani te mpe kopesa mbote na bandeko na ngai na Viva la Musica. Nabosani te bana Kauka, bana Kinshasa, partout. Nakobosana lisusu te Grave Ngwidi na Paris, père de deux jumeaux blancs. Grave Ngwidi, père de deux jumeaux blancs, nabosani yo te. Bambote ebele. En tout cas, je t'aime beaucoup, nalinga bino trop. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Je pense que bino soyez satisfait. Oyoka ba histoire oyo Liyebo abeteli biso, parce que basamouraï bayaki, bayaki mouvement oyo ekangaki vraiment République démocratique du Congo. Donc mouvement oyo eyaki na succès. Liyebo aza drummer oyo biso tomondoka Bill Clinton banda toujours kopesa baéloge na bagénérique ne nyonso. Alors merci vraiment na ndenge bolandi biso. Bosabonner na kati ya chaîne na biso Métro Makengo, tapis rouge. Merci beaucoup à mon boss, papa Simon Kabaka Makengo. Merci beaucoup à sa charmante épouse, maman Christelle Mbumba Makengo. Merci. Balobi na Hervé Vako le banquier, manifeste-toi Hervé Vako le banquier. Merci aussi à Abigail Mokamba, petite fille, hein? Mwana mwasi oyo asamba na hydroquinone, na porte yango plainte na parquet ya Matete. De gros bisous à ma fille chérie Liam Chris. Merci à Ratika Zadim Simba ba image ya lelo. Et quant à moi, je vous dis Amfumu lengilengi betutu yangaleri kerika kukomini disele mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube Télévision. Makanda boyigoela. Ya fils lengi lengi. Ah, Ferose ayakine. Ferose, Ferose Makangwe. Ferose Makangwe. Ah, Metro Makengwe. Shadombala.